G20 libokeli ya bikolo 20 bileki na nkita na molongo elaki kopesa mangwele ma Covid milio nkama na bikolo bya bobola mpe kotia misolo na bakompani bya Afrika mpo na komemaka nkisi na kontina ya Afrika. Bakompani Pfizer, Moderna, Johnson Johnson bango balaki kopesa milio 3 na ndambo ya mangwele na ntalo ya se na bikolo bya nkita moke mobu moye mpe mobu mokoya. Felix Tshisekedi azalaki na likita lyango na visioconference. Mbulamatari ya Etats-Unis endimi nanu te liwa lya mokambi ya Boko Haram Abubakar Shekau mpe bakonzi ba Nigeria balobi bazali nanu kotala soki ezali solo. Sango epesamaki ete Abubakar Shekau amizokisamaki mpo na komiboma na koboya ete akweya na maboko ya bayi ngambo ya bambanda ya lingomba Etat islamique bazalaki na bitumba o'mwa misato na Borno. Mokambi ya Maniema Auguy Musafari na molandi wa ye Jean-Pierre Amadi bakweyisami na assemblee ya etuka eye mpo na mbala ya mibale. Cour constitutionnelle ezongisaki Auguy Musafari nsima na kokweyisama na assemblee provinciale mbala ya yambo na novembre 2020. Ekoki kondimama te ete basimba minduki bakotisama na mampinga mpe bazongela bato bapesaki mpasi na Sokoto, elobi ntoma ya Union africaine na likita lya kosunga na mbongwana ya bokengi mpe ya bobateli ya Ekolo Congo democratique. Ntoma Jean-Marc Chantenier alobi Union europeenne ekondima yango te.